Couvre-feu to bokoti ndako botiami na etuka ya Kwango mpo na bitumba ya babundi ya bayaka na baye ya bateke. Basoda batindamaki wuto Kinshasa bafungoli nzela eye ekendaka engumba mokonzi ya Ekolo Congo democratique. Mbulamatari ya Ekolo Congo democratique ekebisi ete batomboki ba M23 balongwe na makanisi ya botelemisi bitumba mpe bakomi koluka kobotola mboka nzike. Kinshasa epameli M23 kobakisa babundi ba yango na mboka lokola Kaunga mpe Kinyandoni na territoire ya Masisi. Bato 11 bafundama na koluka kokweyisa bokonzi mobu moleki bakatelami mibu 20 ya boloko na Tchad mpe basusu 77 bakangamaka na botamboli bayi bokengi bapanzaki mpe bato mingi bakufaka bapesami boloko ya mikolo wuta sanza 16 kino mibu 5. Ndako ya mokonzi ya Tchad elaki ete bakotikama.